Kozwa wana vraiment pa ye ndeko Mongo banamba esika okozwa chance ya kotala Dandi Kita, sango malamu toujours ya Bobongo. Lelo vraiment nalingai nakabola baregret parce que un des objectifs mipesaki na Bobongo ezalaki kopublier une vidéo chaque mois, parce que 2020 ezalaki vraiment bien planifié, chaque mois, chaque le 20, tolingaki tobimisaka vidéo moko moko par rapport à sujet oyo tokoretenir. Mais malheureusement tozorater vol moko ya mois de mars. Na mois de mars, il fallait vidéo ya biteni ya nzoto, deuxième partie avec badétail, il fallait bima. Mais bon, ngai moko personnellement nazalaki affecté nasir toujours na nzela bato wana komonaki grand mayas Mbutazi Bantu, le vieux Peleko, atikaki biso. Alors eaffecté nga vraiment personnellement parce que eliaki ngai même par rapport ya makambo nazali kosala ya Bobongo, parce que c'est un vieux de la famille. Quand on grandissait, abandaki koniata sete mingi na makambo etali koyekola, abandaki koniata sete mingi na makambo etali lecture. Et puis na ntango wana, je me rappelle, nabandaki kotraverse mwa badifficulté ndenge ezalaka mwana nyonso ke mwa moko minerval, mwa difficulté. Mais soki nakutani na vieux, abandaki toujours koremonte na moral ke petit, nzela wana efo olanda yango. Donc papa, mama bazali bazotia liboko okende na kelasi, landa yango. Abandaki kopesa na exemple na ye moko, son papa akufaki un peu plus tôt, akokaki kocontinue bacours te, akokaki kocontinue na classe mosika te. Alors ntango akendaki vraiment esanga mosika, histoire ya double eboka yenga vraiment quoi. Donc na yango babiloko vraiment nasala ekozala esengo mpona ye esika azali, ekozala lisusu kohonorer mémoire na ye. Donc makasi bakisami lisusu barala na fel nasi omoni bablusa pembe ekoti déjà wana basuggestion na yo. Alors toza kocontinue na Bobongo, tokokende nango vraiment malembe parce que ezali vraiment sujet moko ezali très dense, eza vraiment monene makasi. Nzoto eza na biteni ebele. Ngai soki naokende mingi vraiment côté ya anatomie, nazwi kuta anatomie, physiologie te, pathologie te, eza parce que kinésithérapeute de formation, nayebi anatomie. Et puis anatomie ezali cours moko boye oyo ezalaka required, okolo esengaka mpona, parce que nazomona bajeune, nazomona bana oyo na mikolo eboya lobi bakolinga baremplace biso, bakolinga bakoma bamédecin, baphysiothérapeute, bainfirmier, bakozala na besoin ya banotion de base wana. Alors nga nazozwa banotion yango bien na français, lelo na oyekola na anglais, nalingi na facilité yango na lingala. Donc nazomona mwana moko bo azolinga akoma docteur lobi, so atali video na nga, akoyeba déjà ndenge nini bongo baparti nini ezalaka na bongo, akoyeba déjà motema ezalaka na baoreillette, na baventricule. Nalukeli yango bango na lingala. Tokokota makasi na bapongo bien na makwata. Premier à parler, nakobosana te moto ya liboso asabonaki na Bobongo Channel, bien bien na makwata, garçon moko très bien, très calme, mais soki otomboli ye, biso nyonso to tokobima quoi. Donc merci ya bien na makwata, merci ya Nene Palata, namonaki subscription na yo mpe na baoyo bazali kolanda, Roger Keko, namonaki subscription na yo. Mingimingi makanisi ezali tokanisa nde bana. Ntango yo otali Bobongo, otali mwana moko alingaka makambo ya science mingi, mpona koprépare ye na futur na ye, partage na ye Bobongo, parce que bajeune bazoya lelo baza na mwa vitesse na internet, mais jeune esengaka mwa orientation. Omoni, esengaka grand mayasi. Quand on me disait ces trucs là, ezalaki une façon ya kooriente ngai, koinforme ngaki petit nanga ndenge oza bato ozokemba, mais kotika te parce que futur na yo. Abanda kopesanga baexemple na ye moko pratique. Alors mpona wana. Otikala ngambo mpe na angle namonanga te, il faut mwa lecture. Bobongo toye plus ntango napesi yango bobongo, parce que organe wana ezalaka na motu, epermettaka biso tokotisa bainformation. Mais sikoyo, lolenge nini tokokotisa bainformation? Mingimingi na lolenge tokolelaka, tozwaka bainformation kaka automatique. Okoli, oyebi ke oyo mama, oyebi ke oyo papa, oyebi ke oyo bandeko na nga, oyebi ke oyo ministre na nga, oyebi ke oyo baba na biso, oyebi ke oyo commune na biso, oyebi ke capitale ya RDC ezalaka Kinshasa, capitale ya France oyebi ke ezalaka Paris. Eza badonnées eza na kati ya motu na yo. Donc sikoyo, à travers bobongo, nalingi namonisa bilenge lolenge nini bakoki kokotisa bainformation na babongo na bango. Baorgane mibale ekoparaître un peu neti kaka miso na matoi. Mingimingi otalaka nini? Mingimingi oyokaka nini? Na kotakota wana nasi madimba ngomona na kota, parce que tozo utiliser musique pour totransmettre badonnées wana instructive au divertissement, mais alors que art ezali na mission ya koformer, koinformer na kodivertir. Toujours ndenge nalobaka, art esoki kaka na musique te, art esoki kaka na sculpture te. Médecine eza art, kinésithérapie eza art, pédagogie eza art. Donc art ezali esika nyonso imagination mpe créativité ezali. Nakoyeba vraiment te na basecteur mosusu ya batechnique, baélectricité, mais nayebi ke mwa aspect moko artistique mpe kozala soki imagination na créativité ezali. Donc na bambula oyo ezali koya na nsima ya oyo nga nazali kosala lelo, nazali komona exemple ya bikolo na biso, exemple ya bilenge ya bikolo na biso badévelopper mwa esprit ya koluka, esprit ya curiosité, soki nakobenga yango ndenge wana, komitunaka mituna mpona kobimisa makanisi ya sika. Alors makanisi ya sika wana kobima, esengeli ete osalela bobongo, osalela bobongo, osalela bwanya, osalela bobongo. Chris Chaba Kisendo, en tout cas félicitations frère mpona la charte des bonnes manières. Nazwi na temps ya kocommander te, parce que na déjà na katikati ya livre ngo na banda otanga, nalingi nasilisa yango nano, après nde naoleka po wana yo vraiment il faut natanga yango vraiment malende. Wana ezomisaka sumo badona bafrançais et puis surtout côté ya les bonnes manières, parce que na basociété na biso vraiment bamanière ezali mwa moke na se. Eza vraiment ya kotiola te, mais soki ovandi na mwa eteyelo ya koyekola, omonaka manière ezalaka mwa différent na moninga oyo azwi chance te ya kovanda na eteyelo ya koyekola, alors que biso toyebi que vraiment na bacommunauté na biso, na bamboka na biso, toyebi baréalité que éducation eza vraiment mwa mpasi mpona koy accéder. Yango wana kutu ntina arobase na groupe biso totiaki "Aidez-moi étudier", mpona kolakisa mwa aspect wana ke ntango yo ozali na chance, naoloba chance na lingala meza te, ntango yo ozali na opportunité, ozali na chance ya kozala na baparent oyo bazali koprendre yo en charge po otanga na baekole ya bien, kobebisa yango te. Makanisi na biso ekendaka mingi epai ya bana oyo bazali mpe na mposa ya kotanga, mais chance wana ya kotanga ezali epesameli bango te. Yango wana toyembaki nzembo "Aidez-moi étudier". Alors Chris Jaba Kisendo, Chris Jaba Kisendo, un jeune homme, en tout cas nde mabika, beaucoup de courage. Natalaki déjà synthèse, summary ya livre na yo. En tout cas nasepeli nango, nasepeli nango déjà. Donc na déjà na posa osomba yango. Donc eza déjà prochain livre na ngai na liste. Et puis avec votre permission, nakolinga na vulgariser yango mpona bobongo, parce que na bobongo ngai nde nalobi, nazolobela mingi ya anatomie, mais nalingaki mpe bato mosusu ya badiverse practice. Papa Dode Tino, tosololaki déjà mpona basecteur na yo, basecteur technique, basecteur ya plomberie, basecteur ya maçonnerie, biloko nyonso tosololaki déjà. Oza na spécialité na yo moko boye oyo maîtrisaka mieux eke olingi okabola yango na public, kokabola mayele, parce que nyonso tu wana eza, nayebi te, mais nde tokende, eza baprengendu, eza baplanification oyo naosala lelo, eza makanisi tokanisaka déjà ntango tosalaki album, avec président Arobase na groupe biso, parce que Arobase vraiment azochapeauté kitoko avec les messages. Bolanda ye, bosoutenir ye. Objectif ezali ke tomatisa mwa moke mwa niveau social, parce que toza vraiment na se, tokovandaka boye te, tokanga maboko, totanga, tomoni ke tokosala ndenge wana nzela ya musique. Ngai lelo naosala na nzela ya science, lobi yo kozala makasi na côté ya électricité, mosusu akoya makasi côté aviation, Marcel Mateso Mbubi, nayebi yo côté aviation ozalaka danger, mosusu akoya côté infirmerie, même na médecine yango, mosusu akozwaka pathologie, mosusu akozwa physiologie. Badonnées eza ebele, tokabola yango vraiment na monoko na biso. Et puis naponi monoko na biso ya lingala. Mpona nini? Mingimingi na lingala ezaka nde soki oloba, il faut nalobaka makambo wana, bino boyebi wana. Ngai alingi koloba makambo wana te, mais makambo ya science tokoloba mpe na lingala. Liboso ete baninga na biso bayeba biso basystème oyo totali kotangela lelo, basystème ozalaki kotanga, totanga français liboso, na monoko na biso tobanda kotanga ndenge nayebi ete baparti ezali. Maître Serge Mangana, tolandelaki baorigine, toyebi ke bakombo ya babiloko nyonso ezali yango wana. Totuna na mituna mpo tozwa biyano. Mpo tozwa biyano, il faut toluka. Na koluka wana nde yango wana wabenga ngo kokota, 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 veut kochercher, koti ozindizindi ndenge yende balamba bongongo alobaka. Et puis en fin de compte, il faut pas oublier kokabola, kokabola, parce que ezali soki un de regret, tokabolaka vraiment mingimingi te. Donc soki na Tani Ngwizani, Tani Ngwizani, nayebi kolandaka veni Tani Ngwizani, so atimbeli bon na ye moko boye, kote moko boye, aza te nayebisa Kida te, mposa so nayebisi Kida, Kida oleka ngai. Eza manque okabola. Il faut tokabola oyo ezali positif mpo tomata biso nyonso elongo. Mais biso tozalaka na mwa likonya ya moke ya kobombela baninga. Soki tomoni esika moko boye ezali malamu to likambo moko boye ezali malamu, yango wana na message oyo ezali: soki okoti, oluki, kabola na baninga. Soki okoti na bobongo, otali video wana eza malamu, kabola na bilenge oyo bazali koya po ete lobi ezala kitoko. Alors bozala malamu, tomibatela. Virus ezali COVID-19 ezali. Bapense na biso na bato nyonso baza victime, bafamille oyo nyonso baza na membre na bango bazali atteint. Beaucoup de courage na personnel de santé, beaucoup de courage na personnel de santé. Bozotravailler vraiment à risque, mais tozosala yango parce que ezali mosala oyo toponaki. Bino baye bozali na bandako, alors merci mingi mpona bino baye bozali kolanda. Bachiffre vraiment ezali vraiment important lelo te, parce que ntango nazosala yango, ezali te peut-être mpona accumuler bavue to te, ezali dans le souci ya kochanger un peu lolenge na biso ya kotala, parce que bongo toye kozongisa idéologie ya lecture, idéologie ya curiosité, idéologie ya koapprendre. Lelo toza na internet, okoki koapprendre makambo ebele te yo moko ke okomi place moko boye, place expertise wana ezali, otie mpe argument, olobi mpe. Donc kotanga eza kaka na kelasi te, ke oke ofandi na classe, tableau eza kuna, professeur aoloba te. Kotanga ezali kolesa bongo. Kotanga eza kaka te olati noir blanc, omemi sac na gourde de mai to bapesi yo mbongo mpolia na récréation te. Kotanga yango na te. Kotanga ezali kolesa moto na kolesa bongo na bainformation. Sikoyo. Faut ozwaka siko temps, olukaka côté nini yo osepelaka mingi, makambo nini osepelaka mingi kotanga, makambo nini osepelaka mingi koyoka, makambo nini osepelaka mingi kotala. Soki otali yango mwa mingi mingi, okomonaki okozwa mwa information moko boye, okota na cerveau. Soki ovanda na moto asalaka maçonnerie, tala ngai ndenge asalelaka niveau wana, tala kaka bien. Je me suis posé ma vie ndenge nasala ta mwa niveau. Soki otalaki omwa mosusu, yo opesa wa mwa conseil, oyoki, omona alobi boye pa, okomi mpe otongaka ndako. Architecte disi, nakanisi yo nasalaki yo bavideo na yo par rapport ya expertise na yo, toujours po eleka na bokongo, nabosanaki yo te. Donc voilà, internet eza wana lelo po esunga biso. Tomituna mituna, tokotakota, toluka mayele mpe tokabola na baninga. Science mingimingi ezalaka kaka bongo kwa. Alors bamerci vraiment ekosila te. Video oyo, soki osepeli na yango, okoti na YouTube, okomona Bobongo Channel eza wana avec cerveau ya monene eza wana. Os'abonner mpo sango epanzanaka, et puis okaboli mpe na baninga oyo nyonso oza na idée ya malamu, oza na video sur ndenge ya kokabola mayele, otindeli biso na email toujours nde ezalaka na se wana. Et puis en commun encore avec la Nouvelle Bara, tokoyeba ndenge nini tokoki kosala mpo tokabola mayele. Alors kimia ezala na bino nde tokutani na bavideo oyo kolanda. Merci. Bara la Nouvelle DJ, betelaka kota kota na resi kuna te, beta beta beta, kota kota.